a primeira vez que eu vou ver o Samarino. O Samarino, e conheço o Osman, já trabalhei com o Osman. Conheço a Rita, por acaso sou fã dela, é uma mulher de uma grande voz. Sou fã da Flor de Raiz, a mulher que está a carregar o brilho de todo mundo aqui. Na organisation Glody Gloire, gros bisous, ça va penser na sentir que oza pensa na top. Yayo bolingo kaka soki omoninga simananga obaluke toyoka ngokuna na kati. Tosolara mais invitation na côté là na joaki yango pas mutu te na joaki yango na maboko ya Glody Lwalo. Glody Lwalo m'a invité yo. Mais oui. Luana. Masola bala. Donc au salut les l'équipe qui toko un temps to sepel nango ya trop traka artiste ba le roi massa na Glody Gucci artiste misus pe bayaki. Naka ba komana bango. Critique à DJ, DJ même concurrence, c'est bien. DJ même concurrence. Yakuza les vrais. Hein? Yakuza les vrais. Hein? Yakuza les vrais. Azapé formateur ya bato belé de Glody Lwalo. A forma nani? Yo éviter ba manager tout bazaka na idéologie Glody Lwalo. Na mboko. Na kolo banetini. Na la Samarino makasi mais le mutaleki yakuza na ngola wazate. Nini? Mutaleki Usmani yakuza na ngola wazate. Na nini? Avant garçon mon d'autres musique frère moko yaya moko leki moko abonné babitumba o ba jeune manager o ba zala ba jeune manager te. Donc moi je le considère comme un manager. Glody. Mobutu Lwalo. Pour des amarama polémique. Mais nga sikoyo sola balabala. Marambo esalami. Ça veut dire nga na yoki Samarino après abengi mutu moko to kana yakuza moko na katsangola ya ngwana ndeka yimba kina yebo na yibitelere droit d'entrée zatanga na bato te ba komisaka anniversaire na sali choix che droit d'entrée na bongote. Anniversaire na yo moko. O komisango show. Au foot, ça va tout tirer. On a bon côté. Uma palavra pelo Glody Lwalo. Epa, muitas felicidades, continua a brilhantar com grandes eventos, dá oportunidades a novos talentos e não só. Você vem na Puenini?
nasepeli mpo nga bibi makatangese partout ya bibi makatangese makatangese Bokolo eza susu faire stade qui Bokolo n'avons susu le dit loi par rapport à l'organisation il y aura toujours carré canot quoi donc il rataraté yo mo mona des événements on en plein j'espère au continent kati ouais il rataraté bayamba ngaka bien pour na sala musala nga bien N'est-ce pas deux personnes et ça Glody Goussi na Samarino Boba msusu bango babeti mais opéra ba CP singa na tema pe na binaki bamswana ba CP so ba CP Non, ingratitude est condamnable, nous vivons l'époque de Glody Goussi pour le moment. Ingratitude est condamnable, nous vivons l'époque de Glody Goussi en Angola. Vous comprenez? Taranga penano bien nan. Mutaka na succès ibanaka. Oka tne ba loba. Mutaka na succès ibara. Nana ba millions de vues na ba YouTube. Nana ba plitala. Omonu ba Instagram nango opansana. Vidéo Bonsoir, boa noite. Estás bem? Estou bem. A tua presença aqui no Kibokolo? Olha, espero ver um bom show. É a primeira vez que eu vou ver o Samarino. O Samarino, e conheço os manos, já trabalhei com os manos. Conheço a Rita, por acaso sou fã dela, é uma mulher de uma grande voz. Sou fã da Flor de Raiz, a mulher que está a carregar o brilho de todo mundo aqui. Então, epá, vai correr tudo bem, de certeza. Sim. E, epá, vamos beber e chilar, né? Uma palavra pelo Glody Lolo. Epá, muitas felicidades, continua a brilhantar com grandes eventos, dá oportunidades a novos talentos e não só. Muito obrigado. Nada. Boa noite. Boa noite. Estás bem? Muito bem, obrigada. Muito bem vestida. Obrigada. O conhece o Samarino, né? Conheço, sim. Qual é a palavra que eu posso deixar para ele? Que continue, né? Uma estrela, a estrela tem que brilhar. Tu também vai dar um show hoje, né? Coisa séria, you know? Todo mundo está a te ver. Qual é a palavra que você pode deixar? Estamos aqui para fazer acontecer e a noite é longa e promete. Vamos arrebentar essa cena. Vamos arrebentar essa cena. Mana, boa noite. Boa noite. Tu também vai arrebentar hoje? É claro, eu sou convidada. Afinal. Ça va? Um cheirinho. Só um cheirinho. Puna kuna gati. Yayo bolingo kaka soki omoninga simananga obaluke toyoka ngokuna na kati. Merci beaucoup toyoka ngokuna na kati David Wembe masolo balabala par rapport bozala razala rapport koto marama bien zala na sabino toutes les choses qui se passent ici en Angola
esengaka David Wembe na lakisaka binango na betaka bino masolo ngo ndenge nini esepasaka na mboka oyo Pedro zalaka na David Wembe ekosala bien nde mpe nazoloba boye soko niati ngai eloko ekosala bien soki naza awa eza bongo na makasi ya Glody Lwalwa kopa ngo ayebaka ngo na ndenge bajete Glody Lwalwa ayebaka kopo mais makamutu ekoleka na kati na kibokolo lelo na lakisa binango o Samarino abetaki babo nyonso rate ku te pona masola balabala showcase ya Samarino na kibokolo boye ne peneza la kado mise pena uti libanda ayeko se produit na kati ya Luanda précisément na kibokolo David Wembe masola balabala to zala que ça bien quoi c'est quoi tout chacho c'est quoi tout zala na David Wembe ça bien picha ina linga kona tina mochwa bokota masola balabala et ça bien donc toto kota na kati David Wembe masolo balabala donc naza bongo na Nzambe bon makambo esengaka David Wembe moi différence ezalaka merci beaucoup à toi Glody Lwalwa to zalaka penda ekosala bien donc naza bongo na Samarino bébé ozo sentir na ebi na ngate donc soki bato tout okoti lelo eza pona ye na mopanzi na nga yakuza Samarino to sola non moi mukie bonne noite. Bonne noite. Seja bem-vindo mais uma vez em Luanda. E donc Misty na yo nga bana fala po yo yaga déjà na yaga mais na oloba na oyekola oza mabele pe yo yebi. Ouais c'est pour la deuxième fois si je me trompe pas ozala na Luanda. Bana Luanda bayamba ko no ndenge nini. Toujours qui sera toujours chaleureux donc ninga kan na lo bagana se santara lo na kin bana mai baza de yumo yebi lo batro ezate ki bokolo eza susu faire stade ki bokolo n'avons ici le dit loi par rapport à organisation il sera toujours carré canon quoi donc raté yumo mona des événements mona en plein j'espère au continent kati et raté bayamba ngaka bien pour na sala musala nga bien Samarino nozo ta mingi te pour kala mingi tozo madada na podium bana Luanda monde entier bazela nini lelo na showcase na bazela spectacle moko o mona na note Samarino na banzembo sika Samarino sika ye lisusu Samarino 2022 bazala wana kwa batonda na kazi pour mabe mal profitez moi bambote na bato bambote kaka na bino ba bossa zozala bana Luanda tout poser belé quoi danger yo yebiga Ousmane Bonoit bonne santé kitoko papa on appelle Lelo invité spécial na soirée à Lelo na showcase ya frère na Samarino selon yo jonge ke dandeli TG ke bien ebso to na moko nzemba succès makasi to tikine oke to fresh wala cop now so time no so to ta fresh to tikine biso ça passe to koma ki ato ngimba sa ba vidéo ba fitinga sika on besoin belé nde to bege to ngazalaka mona mai na rolé raté saint loro yo yebi faut loré ça ma pona kin no ya mbabiso kitoko le peut s'imposer na kin de tozawa Ousmane ya solo oboyebi yakuza le vrai yakuza le vrai yakuza le vrai Ousmane yakuza le vrai ya ba fo bazala na ebite wana yo fo luka wana fo luka l'autre on a conseil trangano o comprendre tala pena no bien nan taka na succès ayibanaka o ka tne ba loba taka na succès ayibaka nana ba millions de vues na ba YouTube nana ba plitala o monu ba Instagram nango o pansana emsoke na pena makambo fo ba mama ba moko pena da moko kala mingi te Ousmane Zoma ta podium bana Luanda bazela nini to apena mai na mai bazela mai na mai za fite bimisi kana bisayo et puis ça passe to za vraiment na remercier Glody Lwalwa masalanga tata kibokolo organisation qui kitoko ba mbiso lengi mercredi to na kin dimanche to na millionnaire na biso msale salama mais félicitations à toi David
na sepeli fort. Merci beaucoup David papa. Tokuta na kati. O masola balabala. Nazo comprendre ngai yote. Lwamba TV. Nous allons déjà commencer notre événement. L'honneur est à vous parce que nous allons vous présenter cet événement. Nous allons commencer déjà par notre premier invité. Il s'appelle Glody Goussi, un seul. J'espère qu'il est déjà ici dans la salle. Tout est déjà bien préparé. Glody Goussi, votre présence s'il vous plaît. Votre attention ici dans la salle, s'il vous plaît. Bonsoir l'artiste. Bonsoir. Ma femme au bazar est belé. C'est belé ça, on veut m'en là. Voilà. Tenez. Basi
Voilà, merci beaucoup Claudie Boussi, très belle prestation. Rita, chanteur na biso Merci
Merci.
ça va. Aïe, n'a pas bino. Mazete bango te bosomba bango te. Salombe. Salombe. Bama kusala ete kusala te. Ete kosimba te. Est-ce que vous avez dit jalousie? Tout ça, vous avez la jaloux, la vie, c'est ok, là. Yes. C'est bon. Ça fait la vie. DJ Boy, merci, merci. Manakola, nangai. Nakapasi, nangai. Manakola, nangai. Nakokemba, naingina mata-mata. Naingina na kita-kita, pourquoi? Jalousie. Assim
s'appelle Ousmane Yakuza. Maman, le bébé de la musique Yakuza. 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 Yabalama. Yabalama. Le mère Kawela, c'est Dama Kassi. C'est va toujours. Nous l'ango et les guinéens.
Glody Loa manager wa yebaka kopango. Naza bongo na Masaro te. Patron voyou. Tout la expression na patron voyou bonoit. David Wembe. Bonne santé. Un temps. Présence na yo na show ya DJ Samarine. Selon yo, show ya lelo ilegindereni. Showcase na ilegindereni. Ouais, vraiment pour nous c'est pris na mon ancien journal lelo. Na boîte lelo donc kala na en plus qui bokolo. Depuis d'autres ans on m'attend à me connaître ça venir mon donc ça fait un bail donc il y a qui apprécier artiste nanga. Précédent on a qui un seul artiste dans du moment donc DJ Arma pas Betty. Ouais, petit nanga de félicitations à DJ Arma. Na zeton yo kete na artiste du moment. Hein? En fait, na zwa kiton yo ka bangote, na zwa kiton yo ka nani. Glody Gucci, artiste du moment. Arma na zwa kiton yo ka eton ko beta ba mix hein. En fait, c'est tout. Na ba musicien ngolais zwana donc c'est ça quoi. Par rapport Masola balabala na bango to ba betana selona abeti bien. Quand on dit que au monde il faut tout ça la raciste donc tout ça la tout le monde élite du peuple. Donc na félicitera na mon frère na ben un musicien mais na ben un bon garçon courageux. Pourtant na koti na yoki kara Glody Gucci donc na sozo yemba c'est per sara wenge mo c'est per en fait nga donc ba ni Glody Gucci abeti bien le bango tout. Donc jamais au coquille ko s'attraper nga ke ale te ponanga. Donc na assisté Glody Gucci et c'est tout. Na bimi na vu car na ke on fait ça. Et pour le bawe za émission na biso Masola balabala. Na beti mbote na wenga mobimba. Et si Glody Loa organisateur manager ya Kibokolo yemba organiser marambo. En fait avec garçon moto tino musique frère moko yaya moko leki moko abondi ba bitumba o ba jeune manager o ba zala ba jeune manager te. Donc moi je le considère comme un manager. Glody Mobutu Loa Aza bon manager. Et tu vois que Aza bon. Pour Yaouti qui management mo wete ya ba jeune mo ba salara. Management mo musicien, management mo lobby ba fufu lo bengi ba non. Ya ba ningi management ba pena so ba tudilo. Na ba vena biso aba lo mama ba tudilo te. Ba lo nga za wenge. Abana ba tudilo, abana ba tata, abana mo comprends. Donc frère nga ne kale pas auto bundana mais Beseres na musika Zala Zara David Wembe et ko sala bien. Artiste du moment Glody Gucci bonne. Oui, bonne nuit à David. Bonne santé. Ya moto brigade kota. Oui, soirée les kitoko pa kastede yo momone keli. Tabo kasite ba masala ba bravo police ça qui wana présent donc mamte na kitoko. Puis c'est la première fois que ADS na betara déjà. Na betala uma cause simple chez DJ Gloire MP4. Au moins des bata sepela. Neto beta Atlantico. Atlantico le roi Basenif de Paris. Batutu ba yembe. Voilà parce que moni balobara topé Satan. Dans le moment où on a loi des Anga Glody Gucci, la présence de Zika Bushko, par exemple, Oyanga. Voilà. Malek Ezali. Voilà. Présence de Zaka Bafie, Oya Bissé, Bapalais, on va soutenir petit. Donc voilà, il y a David. Non, ingratitude est condamnable, nous vivons l'époque de Glody Gucci pour le moment. Ingratitude est condamnable, nous vivons l'époque de Glody Gucci en Angola. Non, comme si on a des cas qui faut, balobi, batunayo, balo benga kumbo na yo, mais aussi on t'a que armam da bande au beta. Au moins on est. Non, on a zagité, tu as bêti na zagité, na zagité na libanda. Ah, non, on a masalanga bravo police, tu as une libanda to sola, ba RV10, tu as libanda ninga wenge, ba rota langa ba libanda. Donc voilà, ba masalanga ba tuba, ba chia sa majesté, ba star gondo, ba zagi libanda ba ina bango to sola, bango libanda mais ba doit bêti na simanga na monité. Le bani rolo ba pona Glody Loa moto organiser soirée lelo. Oui, premièrement on peut ça merci na Glody Loa parce que ba opportunité oyo tant au moins déjà que Moutasali soirée na a invité comme artiste Glody Gucci, c'est déjà considération. Premièrement on va merci na aussi merci à Serge Kibokolo et DJ Gloire MP4 na la famille toujours Kibokolo club donc merci na bango parce que ça soutient on va soutenir na CPL on a trop et ça soirée mo l'équipe classe donc voilà un seul mobimba na bi ke ba Jonathan Maestro on va ça big manager na on va so kondenga donc voilà bon ba zali ba soda na ba merveille ba za ba palais ba so tikangate donc voilà soutien 100% ba DJ Mibo ba za belé on va so soutenir un seul musique et mon ba fa non nyonso
Il est important de soutenir un seul musique. Na bo sente ba vrai chéri na biso bazalia na pesi mabeto bambote donc voilà. Soki nazala ba massa na ngola. L'homme de confiance du Glody Gucci. Soki nazala ka mwana mwasi. Anga zala jonanga. Oui, nalela effort. Bosoko zaka. Aya makambo wana te mama baya mususu. Banani. Ya boka appartement na ndule wana boka ni kuyaka wana ya kande. Bravo police obomak mouvement. Mouvement kufate yansoni ya kufate mouvement zalaka mouvement zalaka so moni na makambo lelo so tali on a 4 so mona sikana kasha mai limpo ekufa ekutikala okufate wana loka légende dans musique sikana kasha kufa ekufate merci wana ozomo ko to beta lisolo wana na ozilao na azaba mamba Gucci donc vakum ya biso podium mamutu ndeka yo sepela nene nga sepela na ya dega Glody Gucci vakum donc mona lion ya kanani ya mona lion na etolo baba mona ya zalion donc makambo yemo nazong silaki ka yemo pa yemo ta makambo lo baka ana raison lilo donc au salut le équipe kitoko un temps to sepela ngo ya trop traka artiste ba lo wa masa na Glody Gucci artiste misus pe bayaki naka ba komana bango Bosman Yakuza, Glody Gucci, Mama Sansu Baba ya na Sarana bango. DJ Armand pa mbagi. Te nazaki te. Ba mote bili ya mai grande, sema do seu. Vida on love. Sikana kasha mai limpu Christelle Muyenge. Oh tu batikali lol. Il est bien, on s'est fait une soirée l'équipe donc. On s'est fait un point nini. On s'est fait un bibi makatangez. Partout à bibi makatangez. Bibi nini? Makatangez. David. Bibi makatangez. Tout ça ça marine. Mais yo dolo bango. Mais tout na ye peut y ma ngom songa pa lobi. Par rapport à masola balabala. Ba mise nyonso o ba beti. Yo se pe na nani? Le Kouta Mabé, n'est-ce pas 2 personnes. Et ça, Glody Gucci, na Samarino. Bon, bah, m'sous. Bango Babé, si mais au père, c'est pas ici qu'on a thème un peu na binaki. Bah, m'sous, bah, c'est pas ici. Bah, c'est pas ici qu'on Babé, si tu as pas congolais, non? Bah, c'est pas la bande de Konanga, c'est pas na bango, mais au père, côté n'a pensé à monter. Ah, bah, côté qui était. Le banyo golo ban organisateur ou organiser choix lelo Glody lo alors golo bani pona. Il pose une problématique hein. Il y a lelo to maso ba bala. Le bano ka vérité. Na sepeli na organisation Glody Goala. Ba gros bisous, ça va penza na sentir. OK? Oza penza na top. Azanani. Aza manager? Ah yeah. Ouais. Ah manager. Et bon azanani, musicien. Mais ça mbote na bato yo. Mbote chez la Rihanna la capriceuse du dieu Herman Kenda Papouche na pesi yo pembote on bena oui mbaina on mobile et bon il va dire mboka ça si bien oka ça si bien Jenny Makamba par rapport na pesi mbote na Jenny Makamba Sidi Mabobela motema depuis si ça comme le mitema papa Monioko bon dia. Bon dia David Wembe. Bonne santé mon frère. T'es Nangola Nzambe Pepele. Présence na yo lelo na showcase ya San Marino selon yo. Soirée on legendary. Ouais, soirée l'équipe Pepele. Biso qui beaucoup les arano mamba soirée, te biso qui beaucoup les arano parler. Soirée zalate biso les arano parler. Voilà, mais pour la soirée lelo na zaki invité. Na joie une invitation comme il faut. Sans oublier que malgré l'invitation, mais tu réserves qui peut laisser sur place à VIP. Naboka si a mère boss et Mado Juma motema Juma qui est des boss live. Boss live Juma. Sola kana da video wembe. To za ki wana pena na si yo mo mon mamde leki kwa. Yebi de anga na zakana ba Ben Willy le Gabonais. Na zalaka dana ba Paulo dos Santos. Ba Bodri Matadi, ba Trésor Lulu, ba Berto Bisinda. Palanka Levanta. So kina ni lisusu mutu seka za enta. Mado Juma un temps. Mano Juma un temps. Nabi que oui kalamingi te na kuta na yo et ça la bien. A fait des programmes selon yo. Batunyo so ba beti. O se pe nanani. Oda masola balabala. Bon. Na pire esprit pour la osala pena juste hein. Ko ni à gauche ni à droite na waki batu tout. Vous comprenez?
bato bena ba prester na senti que ça le lingani barade barade bato ba beto senti que on a senti bena que ça le bouger barade Glody Gucci général et puis DJ Arma Ekofo Tati Wata voilà muta organiser soirée à lelo Glody Loalo na yebi ke bosola na été mais na comprendre été yo na ye na show na ye yo ye omono nde non show na ye c'est trop dit na lo bay dans les bandeli biso ki beaucoup les gens ont parlé ba ranking to intimité to ça na ngona batu ils ont concerné qui beaucoup loté voilà Glody Loalo c'est un travailleur na kata ki beaucoup na ki beaucoup na soira ngona image moko t'es comme Glody Loalo mais oui bosola Aza nemi na ngade? Eza masoa baba la question za boye bo solo la. To zaka be binemi te? Bo solo la. To solo la. Hein? Mais invitation na côté lia na zwa kyango pa mutu te na zwa kyango na maboko ya Glody Loalo. Glody Loalo mta invité yo. Mais oui. Luanda. Masola bala bala. Oh. Et puis quand tu as une mère boss Mado tu m'as pas réservé place à VIP. To pesi mongo na maboko ya Glody Loalo. Masola bala bala. Voilà. Alfred pour Galilo beno ko la pour Glody Loalo. Ko bosola déjà. Non, ça on ndenga sali organiser le Galilo. Non, ça mbali boso ta organisada mama mnaye kendara bien. Beaucoup de chapeaux, soirée l'équipe bien, organisation kitoko. A continuer toujours déjà Aza manager à Salara. Aza da image ya Kiboko. Voilà, donc beaucoup de chapeaux ka ba Fleur Rebella continue boulot na ye. Ba mbote na bato ayo. Na lobaki da FCC Mobimba na ko bandela le suite. Mbote na les jeunes millionnaires Juma Kebe Boss Life. Na Lukapa. Azo somba somba. Mon vieux Daddy Boulamani en direct de Lukapa ba mbote belé sans oublier mes enfants. Kerta Malelo, Anel Kamalelo, Marcia Malelo. N'a pas sapé message le 16 samedi Oyo na Maracana à l'occasion de l'anniversaire de Papa Monioko. Mutatika Keto na défaut. Et ben d'ailleurs ni Antiketo 15h. 15h. Droit d'entrée zatanga na bato te ba komisaka anniversaire na sali choix chez droit d'entrée na bongote. Anniversaire na yo moko. Au komisango show. Au foot ça va tout ticket ngata bongo te ala ba sala bon bo mona te banani ebele banani to mona ba fiche tanga misa to mona ba fiche tanga misatu na mona ka na posa sa ba publicité ba tout te na mona ngeza pena ke na louer Maracana ben invité na ba kokota na convite voilà droit d'entrée zate David ewe mena présence bongo ya moto chimanga ngane to za même moral Serge Loja oyebi marambo yo Mochachi manga bonoit David Wembe international. Pepele na ngolo nzambe. Soara lelo na kata ndako na bino moko solo yo. Eleki ndeni. Baloba mabe ya Satan so ki deliver. Baloba mabe ya Satan so ki deliver. C'est sûr ki boko za mistake. C'est sûr ki boko za mistake. Te merci Glody Loalo de big manager de pas de Mochachi manga. Na félicité eloko begi oyo. Yagu bajo so basepeli Diesa Marino de pas de Mochachi manga big manager magaka diaka mutatika peya pongi na défaut nga merci nzamba pa mbolo Diesa Marino profito pesa ba mote na bato ayo Serge Lodia impresario merci patutunde Aigle merci Serge Tata Kibokolo Goche Tumbala Poga mutatika pesa couper na deux Goche tout bala pour le gamuta tika coupé na défaut pourquoi pas na président Mochop ya Wenge hein Zalara na David Mero ça la bien Hervé Capo JR Sa Majesté Binotou ina mbonio ouais pepele nzamba zo batela kwa talaka fanatique ya la bonne musique donc toi ça la reloi bien ngana sepela nango showcase l'équipe déjà inta malgré ngana zo moins retard ton ayaki na ko kuta damo na ma matin na podium masala inta mais de ma part aza su DJT a commis déjà artiste ndenge moko na be riche watanabe na ba makambo belebele total ki concert riche batu babundi te batu baswani te mais na showcase à Samarino batu baswani batu babundi seke banani babeti likiyo bita babeti président liki babeti président likiyo bien on wana wapi o kaka na showcase autres
Le bani on va prendre Glody Loala par rapport à l'organisation Nenda Sali. Ouais, Glody Loala c'est mon ami hein. Glody Loala aza camarade nanga to fande banda kala kala. Aza pe formateur ya bato belé. Donc Glody Loala. A forma nani? Yo éviter ba manager tout bazaka ina idéologie Glody Loala. Na mboko. Beza masola balabala. Na zo sayot. Hein? Glody Loala masala ngai. Ah. Avant banda kopo na zalaki netina comme na kopo nga zana ye. A forma batuto yebi na mboko soit disant batu ba filmara, batu bakanga ba photo ba publier na Facebook Glody Loala leki bango. Non le baka ke malgré to utaki na passe na mutema yo yebi. Oyebi esika to utaki to rekozongela su musala. Ya sentiment makasi DJ Gloire MP4 umakoza simple. Maître yanga azongi de akop. Saka nga pe na zongi déjà. Yo ebiga ndenge ezalaka toujours to embe artiste munene na mboka mais yo ebiga ndenge ezalaka biso to bana Luanda faut balakisa bina kete to yambi mutu aki ya Kinshasa to yambi bina DJ Samarino na ndenge pene sengela ngai ya King de Swag na yambi DJ Samarino et puis na sentir pena o ngana zelaki pona yanga pesi biso ngai prestation elegi kitokos et yama makobeta bien na prestation. Pour kobeta bien muta kobeta mbrier mais prestation ya on de contaka et tant que DJ moko ke to zela ya sala quelque chose pour soirée za ya yet tanga komi to komona ke balwenge ye nango batutu ba beti ba ba kina simana ba beti mais tant ye pas komi il fallait que supera yango pena o ya salé donc batu ba ke likolo mais ye pas ye a ke plafond yango mninga se ngana ndo zela yango so wa kene plafond te na ngana lo bango na batu ba beti selon yo ko ba mise bele ba beti selon yo à part Samarino ezana batu msu o ba beti yo sepeli bon na ndenge ma beti na bi ke Luanda ya na ndenge ma beti Luanda za ma polémique mais ngasi ko na sola balabala to balabala mambo esalami bon ça veut dire ngana yo ki Samarino après abengi mutu moko to akana yakuza moko na Sangola ya ngwana ndeka yimba kina yebo na yebite le reste na yebite on a ce que lobi nini donc bato ba beti mususu na ba hein te ko beta bato mususu na rolo bate ponga na zala yite mais komona ya Samarino pas bengi ya kuza matana moni ke ça va bato so beta ki na yebite so beta le banyo ko ba pona yakuza oh yakuza wana za ya ngai nanu na linga ga yepo na za nanu fanatique na ye ka moko ya mbangu ka moko donc cela veut dire na ba anniversaire ya moi na ngai ebi kandeza parabéns bravo c'est feliz anniversaire donc cela veut dire na PCP mbote Ousmane Yakuza ebi kandenge zalaka Samarino po talaka to yambi artiste munene ebi kandenge za sango pe foke na kinit bongo te bango ba yambaka biso na ba 15 moni lo pona Samarino. Oh non, Samarino, chapeau toujours. Samarino, yo biga ndeza talana yo ezaka ana bangola te banda ba 15 au confirmer awa ezaka ke o continuer musala na yo. Yakuza, yo biga toujours ndeza la tokos toujours talaka Yan King du Swag ya opesina donc cela veut dire c'est que tokos. Ma bambote na bato ayo. Te bambote yo biga ndeza la bambote bazé belé sokuna muna tanga ilegate. Donc cela veut dire bazé belé les Guinéens les plus suspects Angola Boss Laibar na apna Mamoudou Maluku de bigandeza na pese belete mumi na ngamoko Maya e bigandeza la moisi oh na la moisi te pour ne job na lo wanga na ozanga moisi Filia Bonoit Panetti ça va bien merci présence na yo na showcase ya Samarino selon yo elegindeni et pas na sepelika mingi pendant que na kolo banetini na la Samarino makasi mais le mutaleki Yakuza na ngola wazate nini mutaleki Ousmane Yakuza na ngola wazate na nini na succès oui ponanga malembe oza masola balabala malembe bato babeti bazalaki ebele selon yo bainvité nani yo mona beti bien Yakuza parna Yakuza kaka oui na koloba netini Glody Gucci na accompagner musique nete mimi na la Yakuza à part Yakuza na biso musicien Armand oui DJ n'a préféré mais na ba musicien le quoi Yakuza et pas nous c'est bon Armand na Yakuza ne ba beti selon na beti bien Armand na Yakuza na beti bien et pas mimi na le ba vient na Yakuza oui Armand beti mabe abeti mabete mais onga na Elia ezaka Ousmane à part ye moto mususu mimi ka moko ya mbangbangu te to aka na posa moko mi balete ka moko elo bakanino
Mama belé pour non amukolo oni okomprendre. Bato otala yo nini? Bato otala yo. Mina ko baletini. Desi ngabwe. Desi tokolo bala gazoza na melaka moko mi balete na melaka moko. Mimi bakoza mi balé. Na ponaka moko Ousmane Yakuza Paris. Pona Ousmane Yakuza. Epa, eu amo muito você. Força pela tua carreira. Sou muito tua fã, muito mesmo. Muito. Vamos na batua eu. Epa, mais é pela minha staff. Siki. Pula basiki a popular a part biso muito sazate. Você na pula basiki, como a staff na bino. Pula basiki. Oui. Ba staff na mboga oyo. Ya yogi susu azoki pula basiki. Balikili toka ngama kaka. Balikili ngoma nani? Bwana respecté. Hein? Bwana respecté. Bwana respecté. Na yeb som ko mutozana yo ngana farafar. Bwana respecté. Shole lo munyo ndeni. Da shole ki bien na moni masana ngai impunda route ka moko. Na boy makamu. Wana nani? Bino bo ba wana malembe. Yo na sola balabala. Begele aka first boy kentura masana ngai ka moko. Na boy makamu bele ma. Malembe fali bato babete bele. Yo moninga nani? Ka moko. Kamoko. L'équipe posée, mon ami le repénal pour monter à combien l'équipe d'organisation. Maintenant remercier Yananga, Ousmane Yakuza. Comme ça la musique mon boye quand on a Luanda est pas battu. Musique ya Ousmane Yakuza et Kangi la Luanda. Et Kangara déjà. Voilà. Boya ba msusu. Tu n'as habité? Hein? N'a habité. À partir de la TV monana dokado beta na TV dokado beta na TV bona ngote na titika pe ayena titika wa akoti tipe alongole kini pe ayena yawa Samarine pambate bon remercier à ça la baboulena bien et là on peut se gara muita continuidade à continuer à faire OK bon Ousmane Yakuza tabaitaindu ben muto organiser mamalelo glodi loalwa orolo bani pona te show l'équipe bien Frédéric que ba moi ba critique ba DJ ba même nega ba concurrence ça bien te ba DJ ba même ba bilo mo ba concurrence na sola balabala sozo bani kambo faut pas comprendre ba DJ ba sai ba fali ngana mo ngapa na organisateur ba DJ ba même ba ninga ba concurrence oyo ba bota la pe bouloté yum to loba te oyo moni loba yo bozaki na kati mo na di te yo loba yum to banyo loba likam na o concurrence ba coopération nani ba comparer Ousmane na l'autre là ba ministre bazaki belé ba comparer Ousmane nani kasi yo mo zaki na kati mo na bango te selon yo na leki papa musique de beta de Luanda na communauté pe ya bangolais pe fe beta kana biso te Ousmane yate ma musique ana musique moboe na plateforme ya bangola de betaka dokado kwa titika omona foto tala babulo bato de basala tolo ba teke na toleka na micro tolo bagaba n'importe quoi te emo pour Ousmane continue à travailler dans même gare projet et tout muita cause glodi lolo valeu waouh le vrai nom Ousmane Yakuza m'embêtait bien pepele pena pepele Ousmane Yakuza les vrais notes les vrais noms Ousmane Yakuza ebité mukolo kombo bo balema ba fo kombo tenga na bi kombo Yakuza c'est Ousmane Yaku oh mais les vrais notes yo ebité masola balabala oza masola balabala fo pembe les vrais noms Ousmane Yakuza wa mbote na shela Rihanna la madre mambo nyoso tuzane selito mambo tu